Basa bofanji hein? Oh, yaya. Ndeni ko? Ah. Etienne. Pichen moto na ngai. Oh, Ndeni ko? Kikoko. Ah, mikolo fort hein? Mikolo trop. Ndeni ndeni santé. Ouais, ndenge yo moko omona en forme toujours, toujours. Ouais. Mais yo liboso va tambola lobi te. Ah, ya dimanche na nga sika, yaki lelo ti. Mabe awa. Oyo nasola tufi. Natika diakonia na mbachi. Natika diakonia na bilamba. Il faut loba makambo ya business. Soki makambo mosusu wana tika, nalingi lisusu te, nayoka yango te. Tika Oh, nga moninga nafanda. na nga limbisa nga mwe mwe na obandela yango lisusu te. Zalaka yo yaya. Tobwakisa yango kaka, totya yango na le passé quoi. Yo nde osopa nga parfois na miso ya bato, oh, yo mbati tout. Yo pire nga yo comprendre. Mbongo soki elaki na kopesa moto aswani yo. Mais comme c'est évident, c'est bon mpe kaka. O comprendre? Yo mpe faut diminuer mpona tosala ata mwa échange ya bamvenda. Yo mpe kaka kovimba, bon. Na galerie moto, na galerie. Zalaka na espoir esimba moto na nga. Mwe mwe. Moral yaya moral. Lelo nga naleka ekamusanga bato nyonso tu So nalana jeton ka na bilan petito. mike ndenge moko Ngifuna signer kai. Mwe mwe. ta moninga toli aza te. Kombo na nga Marie. Mobali na nga komona Antoine akimi atiki nga na mwana. Ah, foti wana mponaka na mobali moko. Atiki yo bilamba? Eh, chef atiki nga bilamba chef. Est-ce que yo wana mbongo? Te chef wana ata lobi. Wana combien de lufantu? 5. Mais pourquoi? Mon ami Willy, bonjour. Na yo na ba papier omona nini yango parce que nana mwa bo adversaire na nga baza otalela na bango. Po yo oyo nalingi atula. Oyo ya ko nalingi otie mpenza obeta mpenza Ah, mama na ouais. nini Eh. moko wana. hein? Ah, yo moko oyebi hein, mwa borne kozanga te hein. Eh. Omoni yo mopanzi wana bwakisi biloko ni Mwana mopanzi. mobali ya ndumba. Voix na ngai sexe ou bien mandefu na ngai. Hein? Nasakana na ngai. Eh, Mwana mwasi oyo aluka nini? aluka mobali nasundeli na mwana. Willy, keba na basi ya miyindo akoya kotikala bolumba tiki bebe na ko après hein? Mama ye. Koki mpe makambo nalobi te madame hein? Wa mwasi kitoko butu ino lokola ndeke oyo mpenza azuma papa pumbwe. Ah, ouais, ouais. Mais Willy, eh, sakana nango soki eh, yo oyebi te tozala. Eh, Mvwama. Bon, lobi nini? Mpona likambo ya mobali na yo. Ah oui, likambo ya moyen. Mais na mingi tosiko mobali na yo aza wapi? Chef, vraiment, s'il vous plaît. Nazoluka mais vraiment chef. Tika complication madame, hein? Avant mobali aboti abani fo yeba ba parents ni bafanda wapi. Mais na poto tofanda na bafamille te. Bojonga mboka na bino. Bon, kiluka mbongo. Na chinois frère, pour me comprendre, il faut mettre la fort. Papier na yo. Ozoluka moto eswa. Mbwa, luka mokolo na yo utya maboko na poche. Bongo nde bien. Yo mwana ndama mbongo na poche wana te. Soki mbongo topesi ba papier, hein? Tiaka fouet. Puis alobi napesa yo yango. Ozala dana nyongo na nga mbongo ya janvier. Pardon. Donc naloba no ofandi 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 omwani nga lokola villageois, hein? Pierre mbongo. Masasi, yo moto okomi chinois moyindo kobeta masasi yango na Afrika awa te. Pourquoi bango ba contrôle ka ba noir? hey. Yo a chinois. Biso mpe oyo tofandi ato ba miyindo mais ozo rendre biso service ya mauvais. Kanga monoko na yo. Safuna buka ba hanche. Pourquoi? Kulutu. Kizengi. Eh. Ozela nga. méchant. Nokolongola na na mbongo te. Oyoki? Tia nani moteur en marche. Mais longola oh. Mais tikala ka otya voiture na nga tirage. Omoni bien kaza handicapé. Handicapé hein? wapi? Ya bato ba yaka wana ba employé bato luka mbongo omona fo mwa aza te na bilamba minene na sa. Oyoka makambo papa aloba te hein? Yo tia na lakson. Parfois, il faut luka ba moyen de déplacement na bino. Chaque matin. Zoba mwana, otiki mbongo nga na mwana mondele wapi? Mana ofuta. Ofuta, ne ya janvier. Comment tata bokoti fa mbongo kota mwana Mais la moke? joki nalobaki na kofuta non. Tanga monoko, elongo lokola bute ya ngok. Yo angok. Wana wana nalobaki na janvier na atia yango. Na tanga monoko bakolo maligansi. Jela, mutu na monene na ekojumie na ndako. Lokola ngokola te, na bando pesoka 100 francs. Yo moto ofundi non? Yo na chance mpo na RC pusani. Mama mwana mondele na moto abengi yo moko olia noka 100 francs. Esa rien. Mokolo nga mpe parfois nakoma mobala mama na bango. Kanga monoko joba mwana na bonzo monoko. Na kebso jongisa mbongo nga nayebi na kati ya meto ozoloba bagamu vert hein? Ah, ya bonzo monoko na bukoli bako to nasala nini nzambe na ngai vraiment mwana opesi nga yo omemela nga baproblème to nini ai ngai ye na nzambe ya mari na fome jouer na toujours ka baaventure na la vie kanisa olie otiangi elongo lokola cravate hein? Keluka mbongo nga na mwana mondele ozongisa mbongo nga na hein? Nyama il faut nzonga Afrique. Allo mazwa Ezala nani yo? Babenga ba père na biso azodai. Miyebisangaki ozala na père te? Pas vrai? Abwakisanga depuis nala vraiment mwana moke. Malekisa na nga bilia wana. Papa na yo? Bongisa nani monoko no ti lokola beka mbwana. Cher na biso ya famille. De toute façon aboyanga depuis ntango nani nala na 8 ans. Toyina wana 10 ans na ndako donc moloba ngango ka lelo. Lokuta mosusu ya nini? Bana ba ange chéri. Koloba makambo me na miso ya mwana te. Mwana na biso angume. Bongo yo sikoyo otianga pression poigne. Nani ekoki te? Comment ofanda na mwasi 10 ans après obomba papa na bino bomoi après mo explique nga mpona mokufa poigne. Tikoloba makambo me na miso ya mwana. Ye ntango bakosaka oyebekizala na mwana mobali moko lokuta na butu otikaka nafuta bempo bempo aleko tuka moto lofuta oyofutaka te loko moko mutu lokola po obenganga su te. Nayoka aza chinois. Auta wapi? Congolais. Lelo nga naleka ekamusanga bato nyonso tuka 2 à 2 mikolo mpe bana mike ndenge moko.